une pétasse comme grâce. Tata moi si déjà abenga kingai parce que na makambo grâce ye mutabenga kata ma grâce na coach. Ye mutabenga ka. Alobi botika otanga komba Brian Alexara na live. Mon fils ne peut jamais épouser une fille comme grâce. La famille n'a besoin de se respecter. Et grâce aux azoba donc grâce atabo kabwani ngana ozela kubo kabona na bimisa ba prevo na nango pona se réserver pona respect panzo na sambu so penda bien so yebite na sambu so penda bien ya mitakala nga na orchestre héritier na kenda otika Diego na ba fête boyi ba okabula punda 5 sosoro ya mitakala ba tiango na kata ba sasa viva bakangi ba opesa mise momo orchestre landanga bien ni loso ni eloko na mte on dirait ba danseuse ne besoin que moi chance à chaque mois loso des personnes chaque mois loso donc yo do vivre le roi ba musicien orchestre donc yo do vivre le roi ba musicien orchestre bon livre c'est que chargé à partage pesa mukendi ba plan na e bon livre Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save this to date, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci, joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, mon bien, vous avez la scène de mon corps. Sarato la TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Nous avons signé la Baxa. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout, il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la femme et l'homme, ils sont dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarato la TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à vous. Joyeux Noël na bayetuba kolanda biso na Sarato la TV, meilleur vœu, bonne année. Babi topé sans zambe, merci pour azo batela ngai na yo abateli biso vraiment banda janvier to komi le décembre vraiment kala te ya watozo mona 2020 na yebite soki eza ya pembe soki eza ya bleu soki eza ya vert to yebite menzamba bateli ngai na yo vraiment to baraka merci na tata nzambe oyo abateli biso vraiment merci pe na ingénieur Ars oyo akopesa biso image kitoko bondeli bon c'est que 10 000 mbondo joyeux Noël ingénieur babi artiste du moment
Porte-parole à Mokonzi, na Bossani Pété, Jonathan Kivuna Diza Mibali, Joyeux Noël, na yo maître avocat, Hervé Kadjebo, Esprit Libre, mon vieux, merci vraiment, Joyeux Noël, na yo pe, Bino Toubo, Rolanda Bisso, na Sarato, la TV, Joyeux Noël, na Bossani na Dej Lembe, depuis Matadiwana, Bayanga, Germina Moussaou, na Lili. Montréal, voilà. Les longs émissions de vérité mais bino bongo mbingazor de la presse maman Sarato là tout me ressent analyse par rapport il y a likambo ya libala ya grâce temo vraiment na comprendre na réseaux sociaux to comme mon na ba motia ba épisode koto batie 4e épisode koto batie 2e épisode nazo ebate et comme théâtre to et comme série nazo ebate to benga yango nini eza série ya libala to eza théâtre ya libala au scénario nini oyo ba memeli biso vraiment na YouTube na romeka pe ko solama ça parce que yelobi ayambaki bongo papa na biso Panzo oyo azali mobali ya grâce ayambaki pe na tata mwasi ya papa Panzo tokolinga pe ko solama na mama Sara to yeba est-ce que otoko yoka na oya yambaki papa ezandengeni est-ce que ezandenge moko to ezalokuta merci vraiment moral sokoza même langage na ngai fungolanga déjà plateau na pesa invité na ngai mbote mama Sara joyeux Noël. Joyeux Noël Paulin, joyeux Noël na batonyo stu bolanda biso. Joyeux Noël na ba femme sage basia maele ba diaspora o maele o batala rabiso bazara na facilité à comprendre makambo tolobaka et joyeux Noël pe na ba ignorant na ba insensé. Joyeux Noël l'équipe technique na ngate bango tozana bango 2022 mobimba. Joyeux Noël na maman Gina Amato Motema papa Aaron Amato le prince de Dubaï. Joyeux Noël na Media Moeba la private de Orlando Domingos. Joyeux Noël na Majabu Gospel et puis na Azir. Crème de visage pour le garçon. Joyeux Noël na joyeux Noël na Tata Po Efa Pekato, ma grande sœur. Joyeux Noël na président bébé, joyeux Noël na maman Nathalie Moussibou, joyeux Noël na Dalia Onyema, joyeux Noël na Sarah Abouele, joyeux Noël na Edwige Kalala Pamela Kabeya, Eliezer Nkano, et puis papa Edi MK, Ozia Massamba, joyeux Noël na yo, maman 4R, joyeux Noël na yo, Rose Bonga, joyeux Noël na yo. Nana Bafana, joyeux Noël, sol ya Bambemba. Joyeux Noël spécial quoi. Donc merci beaucoup na abonné nanga et puis na Bafana nanga. Donc joyeux Noël na bino nyonso na ndako, bino batozio occasion pe ya ota l'émission na biso. Voilà, joyeux merci. Noël na bébé nanga, mes enfants. Voilà. Joyeux Noël na papa Diego Milito. Joyeux Noël na fondation Sarato la Mobimba. Donc joyeux Noël. Joyeux Noël na bayetuba Olanda biso, joyeux Noël na papa Diego Milito, balobi bientôt boko yoka musique. To linga oloba mingi te parce que to olambela bino eloko moko ya malamu pour ko profiter bino ka ko yebisa bino ka kie. Lobi vendredi ezali bongo mokolo ya mbotama na nga vraiment moi appel na yo, moi cadeau na yo et ça langa vraiment kitoko. Maman Sarah boni boulot. Ouais, mon salaire est très bien. Mon salaire est très bien. Malgré tout comme na souka biso Noël na biso ya lelo ti to me ko kabola moi semoun moi soso et ça la bien et puis ya yo ba peso déjà quand même te ba bomba te ba pia o kaka ah ouais bon en fait biso to fetaka ezate ke neti bikote musoso kuna ba fetaka te oyebi ke awa to te ingénieur as te bo sala nga surprise awa to fete ko le kana ba ministre nga na yebaka Diego na orchestre héritier na bonane bapesa bango 5 soso ya mutakala bakangi on a chassé à viva ni enveloppe ni loso ni accompagnement nazoyebisa o te boyela bilona bato ba monde boyela bilona bande vantante as boyela bilona na sala de mission vanda te kasi mazela na ezala déjà po omoni bato ba libande belé on donne ba bandaki déjà aso peso nani bon délivre mutana ngo bon délivre kabola ya na lobo nga na orchestre héritier na kenda otika Diego na ba fête boy ba okabola punda 5 sosoro
ya mitakala batia yango na kati ya bachassa viva bakangi baopesa musicien moko orchestre landanga bien ni loso ni eloko na te on dirait ba danseuse ne bazwa ki moi chance à sac moi loso des personnes chaque moi loso donc yo do vivre le roi ba musicien orchestre allez yo musicien orchestre bon livre c'est que chargé à partage pesa mukeli ba plan nae ba ne on a une photo pesa saki nae voilà voilà c'est ça moi réalise bien c'est moule hein exactement qui au masango nini voilà 10 kilos voilà 10 kilos et ça voilà na yelo pe susu carton na ya soso voilà et ça la bien avant monsieur bande pour to continuer déjà to ça na lire bien voilà Tyson na yo ya maman na voilà ingénieur axe Zouak bien yango nana Tyson nana sala bilo na émission et mo zo to loba obena ko basically na pesa ya enveloppe na pesa cadeau surprise na oh non ça maman ça da onyo super la ozo yango bande ko pe ba ozo voilà merci boso ba pesa enveloppe papa te batala kade Dale bon comprendre. La forola totale. Bon Olivier kana. Au moins la simbisinga touche. Naza présent. C'est là. Tala. Bongo. Ah te. Tanga totala te Paulin. Ah. Attaque te. Mundele mtu mwindu te. 20 50. Voilà. Bonne fête. Que Dieu bénisse. Mingi massa ngate o. Ngana partager kaka. Que ballon papa, to monani. Voilà. Bon comprendre ya ça va. Papa toi Paulin. Ah merde. Era ngwango yo. Bo benga eso ka sommer que là-bas fête te benga Paulin moi tu es que leki. Donc ti ba les premiers on sous là. Donc boye bela. Bo benga eba bo benga mais si ozo benga makango na yo mona yo buma ko mais o fait comme pas mère fait comme pas maman abino te maman penza kuna ala poser siko émission ko banda émission siko ko banda mais elle mona ba dotala o mona ga boy pour moi ya lia miko pour avenir so so moko ndela ko tombo ndela tombo ba comprendre la quatrième émission voilà maman Sarah to ko ba siko na émission na biso. J'espère que vous souhaitez maman ya poto ouais meilleur vie na bango nyonso tout meilleur vie à tout le monde et nzamba batela biso ka tokota 2020 dango asunga biso voilà asunga biso maman Sarah libala ya grâce ekomi indire théâtre vraiment mais biso ba épisode ingénieur expert mona ka neti ba PC ya emba mo ala filmer ala sima caméra ma lenga courage. Baby, il n'a la zina pour aller bosser caméra. Ya zui pour aller bosser caméra. Ya. Non, filmer. Ya so représenter bino. Ngamona filmer. Ya pas bien filmer autant. Ngamona filmer bangati. Ngamona koma na koma réalisateur na yo. Maman Sarah libala ya grâce comme série. Maman on tient biso ba épisode mais avant to kota yango lobby oyambela ki biso na ba na tata mwasi. Bazali bongo tata mwasi ya papa na biso panzo. Oh mais kokota non tata moi c'était obi libale comme série mais libale neza ba série feuilleton buzz 1 2 3 4 tous et après 5 ils ont koba et comme matina 10 artiste principal grâce na panzo voilà donc basi comment Sarah ouais mbaki tata moi si ya papa panzo ouais to pisa y respect attaquer papa parce qu'il y a un beau frère na biso voilà abali la biso ndeko na biso moko ya mwasi oyambaki lobby na ibité na nyonso oyo bosolaki na tata mwasi analyse nino kosala na kati na yo bon tata mwasi déjà abengaki ngai bato bayebi voix ba oyeba parce que na makambo grâce ye mutabengaka tanga ma grâce na coach ye mutabengaka alobi botika otanga komba Brian Alexara na live mon fils ne peut jamais épouser une fille comme Grâce na famille na biso to se respectaka une pétasse comme Grâce mon fils akoki ko épouser été ezaka ki makangu na baonde bazo sala biso famille toza au courant voilà et c'est la même personne ye wana mutabenga nga kuna kamwa ki parce que maman on dira bloquanga après
ablokanga allez na yo mona numéro na ina kombo ne pende bibi azaki na live izo menacer kata tona yambi Sarah bonjour tu es en ligne ngabi non à peine live uto katabi na linga ina participer je voulais intervenir na ba problème ya grâce na mobile na été mais je vais intervenir pour na tata moi so azobima kuna ya lokuta na ba live voilà. Et puis ok, mais live est outil au kata na okota prabi non, il y a pas de problème, enregistre-moi. Dena enregistrer na l'examen na deuxième live. Na lobino ngala bengi pona makamba grâce na panzute, panza za moi na biso maza majeur, grâce à za majeur. Ba yebi makambo o bango ba osala. Ezo sala soni na pasi, mais biso famille to ana un mois dire te na couple wana bango donc bakolo baté parce que za mamba couple. Ensenga kaka ba tchana se ba yokana ensemble bazala na ba maîtrise ebele parce que za libala ba jeune couple ezala ka boye après ça va se tranquilliser mais batika oyana mam na réseaux sociaux maman na kuta condamner panzo mais pourquoi panzo oyana mam na réseaux sociaux oui na bandisko koloba likamba bata abi famille na bango mobimba batala ka réseaux sociaux mais mutu akozala capable ya kobenga na ba live ezaye na petit frère na ye batu nyonso tu batikali balinga makamba réseaux sociaux te même kobenga etali bango te ndeko nini wana waleki na ba live asolo babaza famille a panzu ba se respectera bakoleka na émission te c'est impossible batu tout o bazoleka na émission baza famille a panzu te donc message na ezala ki que ko faire voir bato bazoleka na komba famille a panzu c'est d'abord la vraie famille té eza famille a panzu te mais maman Sarah elo mozoko kombo la création d'actualité to benga ngo bongo actualité si la te pour nini mutu azozo courage ya ndima ame ma charge moya okoma noko ya mutu oyo yebite oyebita ba femme insensée basala ngo bon ouais to mona makambo akomone na Yvonne yo ka teke ya Yvonne mo azoleka na ba live ba femme insensée po ba pesa elengi abengi na epé ba congolais mito apparemment mingi o ba na poto bo excusez nga bande on a biso a poto mais bela ba congolais ba kenda poto mali la poto bebisa ba mito sur 100% to ana moi 70% mo bo mito e bouja na poto parce que mutu normal o va inoka boye alo bandi ko benga ozoko sape o pe mama mukolo yo ka pe voir non ba congolais ba ebele ba mito e bouja. Merci maman Sarah Samigra amba moi sinzambe makambo ngo lobaki yango to solo na maman Sarah kandi ngo lobaki est-ce que makambo oyo elika eza ya solo to ezali kuta maman Sarah to mona ki oyambaki lisusu pe papa panzo en tant que yo mopanzi sango oyambaki pe monsieur panzo solo na ye yebisa biso tango yo solo na ye na makambo nyonso solo na ye eloko nini oyo marqué que oyo eza ya solo oyo eza ya lokuta. En fait, n'a remarqué rien, il y a le Kouta. Oui, n'a remarqué peloté à solo. Ouais. Remarqué rien, il y a le Kouta, remarqué rien, il y a solo. Siko, mais quand on y a siko, il y a le banim na terme. Donc, c'est-à-dire, question il fallait autour dans la salle analyse, il y a appel, il y a panne. Voilà. Donc, kosola na panne parce que ngam na yamba qui est, to sola qui même avant émission. Alors, bah propos ya panzu selon compréhension nanga. Na émission na panzu alobi vérité te akosipete. Alobi vérité te akosipete. Mayaki oluka pe. Andimi mabe wana nyonso. Pas alobi vérité te. Po panzu so belo ba vérité o tchana ba preuve abo soto grâce. Alobi vérité te. A protéger grâce, à se protéger matche pe. Yango émission au but à mission panzu salaki. Moi tu na répondre à l'obi vérité te à kosipete donc ayaki na c'est azana na katikati ayaki ko chape on a sepeli na maturité na ye na humilité na ye andimaki ba faute nyonso olo médié pesier et na suka sengi pardon na suka na sengi pardon voilà na suka na sengi pardon na kombo na ye donc na kombo couple a sengi pardon na kombo na ye puis na kombo grâce tolimbisa bango
bayebi ke maturité couple eza immature parce que makambo ye na réseaux sociaux nyonso toyoki balimbisa topesa bango chance 2022 toyoka su makambo te eza peut-être manque à maîtrise mais etei bango bazwi makambo ebele en fait ayaki kolukaka kimia mais ayaki kowangana eloko te parce que yana baquestion biloko mosusu natuni ye il a accepté ma expliqué ndenge ezalaki j'étais nabengaka nakomelaka Malika oui pour son mari parce qu'on avait un projet avec son mari pour na Univers TV ya Eric Mandala mais na média eye o azao luka bimana mobala Malika vous imaginez donc alobi na biso ba vérité ebele mais yango na donc andimi makambo ebele yango na lobi alobaki vérité te akosi pété parce que net mamba ba voice à grâce alobi clair moi sina lobaki yango na sakanda vous comprenez mais makambo sous pas lobi na été parce que soit alingaka loba vérité alingaka loba na makambo grâce nyonso na ba preuve ezaza na ba téléphone mais c'est-à-dire azali na besoin ya paix azali na besoin ya paix maman Sarah ndenge ozako solo na yebongo na bandeli na ko tuniye bonne grâce mais ndeko na biso mura lobi soki ye abongisa déjà asola na grâce approuver biso achele biso voice ya oyi asola na moi sine pour moi c'est déjà bloqué non mais so la émission Panjo était clair du début donc on a tenu grâce à lobby je pense qu'il va bien ça fait des jours qu'on se parle pas c'est clair aloba est clair que to solo na grâce te awangani te awangani est-ce que l'émission nga ils ont la place mon Panjo lobby que tozongani jamais toto boyani non jamais mutu foza azoba koloba na bato balatani balopete ke bakabwani popo to yeba ke bakabwani fo baketina mairie sko aloba bazonga na nini parce que bazana na lopete no bakabwani te kozonga nezara mwasta mobalo bake na mairie balongoli aleba to moni sou libala ezongi neto oloba ke bazongani donc bango no bakabwani te mais yepe na munona tikalo oloba te ke to sola na grâce à lobi bien je pense qu'il va bien parce que ça fait un temps on se parle pas au téléphone ozomona ke bande na biso ba chroniqueur to komo ko tcha bato ba landa biso na bulu yeke to mo tcha de bato na bulu yeke déjà maman Sarah moura lobi grâce à sa prête ya divorce ya maman nyonso makambo o nyonso yo so lina panzo moura ye pona ko la kisa bato kizela lokuta ka ba insensé nde ba olobe ya lokuta po Panzo ya libiso likamo pe ya vérité te na lobi ya Panzo lobi vérité te Panzo fingi te awangani eloko te mais Panzo azali na besoin ya paix émission Panzo eza paix alobi maloba malamu mpona grâce na moni pesa tuki grâce te na suka sengi communauté na biso nyonso tout pardon bato oyo tozwaki ba capture makambo ebele c'est tout wapi place lokuta eza voilà les gouttes ezati maman Sarah to soko baka elongo na yo maman Sarah moura lobi ba porter papa Panzo plainte oyo ya te question tourner liboso o ba question moi liboso question liboso zaki grâce à sa prête ya nyonso baka bwana to ya nyonso bon nyonso ta on tache nyonso en général yango na ko kabwana na nyonso oh ça dit que so ka Panzo lobi ke ngana yo to kabwani grâce à ça non mais c'est normal grâce fois à la prête Paulin grâce na bande lisusu alingaki na Brian pona poto vérité angwana bato ba comprendre ngo plus tard na loba aloko prophétesse azali l'intérêt mo bo l'intérêt ayebeke Panzo za français a côté maman mikili vous comprenez ayebaki et puis grâce à que Panzo asala ba mikanda ya ba poto azana facilité ya kotai et puis grâce à quand Panzo na ba niveau mo boye mutambongo metango bo 8 ans on va na mutu bo se côtoyer comprendre que muto azande na kanite été yango elle est prête à tout alingi na sou libala te parce que paix mobala ya ko chapé mais après tout le monde réaction moura donc alingi na libala te alingi na libala te maman Sarah kaka ndingo tolo bayango c'est-à-dire que na makambo oyo moura koloba
Ça dit grâce à mon oiseau. Oui, je confirme qu'il est derrière, Aza derrière Moura. Parce que Moura n'a pas si soit ta preuve montée. Bobo sanate boza bazo bate. Axi zwanga pena bien. Bato bota la biso boza la bazo bate. On a finga bata poto be sensé. Le bagaga tika bata poto mama sa. Moura nano ayata na preuve mon côté. Alobaki panzo bi alinga ekiriwa na mobimba ba preuve za. À côté sina ba comédien ba preuve za. Ba musicien fali ba preuve za. Ba tutu ya côté mais la chroniqueuse msusu. Ape sabine mango. Est-ce que Moura est derrière la preuve à ta moko? Ezola que c'est fidélité à Pandu. Non. Grâce à l'inga Pandu pour na poto. Grâce à na posa di balate, akanite Pandu a millionnaire ana bambongo ebele. Amoni ke a salaire erreur kondima libala. Tant so andima libala anem supo Pandu efsa qui est au non selo mikanda rapidement toke no poto. Libala tembete, ayebe qu'après libala a beta biso sous voyage à poto pesi gaz base. Azeli base 4 mois moni mo ete moi bila mu yebelardo divorce. Mo azoa Niatae. Voilà. C'est ça qui OK. Même makamtu ba lo ba bimanga na ba camarade nezaki fondé. Wapi ba preuve. Eza cop na bango. Tokoye bango kaka. Maman Sarah Moura alobi na biso acheli biso mwana mwasi moko wana kwaza libongo mwasi ya monsieur Panzo oya bala. C'est faux Panzo abalate. Panzo abalate. Ngana yamba mwasi ya Panzo. Oyo baswana na grâce na ba téléphone basala ki bombanda. Panzo alingaka bala mwasi ni alakisa na ba robe. Mais bota la bémission. Bota na chaîne nanga ex-femme à Panzo na makamba coach Abimaki. Abima l'accepte na ba robe libala. Abima l'accepte photo ba vai na mesa ba olia bango na Panzo. Abima batu bakanta bag wana Panzo alatara anu eza anoté parce que la fille alobaki en clair balinga ba bala na me babala na ate. Robe à voile wana ezali. Alakisa biso ngona ninga meki RK Panzo yo kuta na grâce na kin libala ekufi aboyi. C'était ça. Basala bombanda na grâce na téléphone ba fingana Panzo atikala obala te na vina e. Mais kozala en couple na tuna ke question ngabi kozala en couple oui. Azala en couple na maman bana na ba boti bana. Mais ko bala na vina e. C'est la toute première fois bala. Moi si wana mutu. Bazana ba raison na bango balingi libale kufa. Soit bazo imposer Panzo mais ma grâce poto à l'urgence na urgence. Biloko grâce au sala o eza banko. Aibi ke Panzo olingi ye. Asakana sko na Panzo soit libala soit memanga poto longolanga kishasa po na sambwe mingi. Grâce boule ne apoto atapa ke poto ova na Panzo to kimai. C'est mais c'est pas il faut za mayele. Ana na posa poto. Yango moni ba komo bimisa o abala ndeko na e. Bana poto na nchanga na kamera bana poto botala ngana. Combien bozawa na bobala bato boyebi te. Pozwa mukanda. Ba elio garçon mo boye toko saka libala futanga $5,000 na pio mukanda. Bosala ngote. Ebele bosala ngo ebele babala bandeko na bango pe. Est-ce que libala neza libala reconnu? Eza posunga ndeko na zo mukanda vrai ou faux? Mais c'est pareil avec Panzo so abala ndeko ne c'est pour un document. Pour avoir un document. Et alors nga lelo Sarah to na si décider na ya France. Et na koma nga mungamba mutu c'est pour na zo mukanda. Tena koma te. Po ezala soit au bal babali yo soit au moti. Te na koma mungamba wana te. So na ngina zo mukanda. Dadi to na biso so azana mukanda. Alo ba petite na ngomondo ye poto na ndima banyokolo te po na mukanda. Na bali yo ozui mukanda. Esili mabeza. So dadi to la balinga papia nga mukanda mabeza. Après quelque temps to kaboy na biso. Menga nazaradia na mobali nanga Diego Milito. Ale oya lobana Diego alobana batina TV ke Sarah bana na ya na. Mais bimara. Grâce aux azoba taza zoba te. Azaya na besoin poto. Po ya yebe ke Panzo azwa mukanda na simandeko na ye. Yepe grâce azayene na besoin poto amoni ke poto ngo ezo umela ondie ba beti 12 Panzo pe liko na ngwaza na mbongo nde ya kanisa kite a créer parce que mobali o lingi bo vivre na ye. Grâce à koki kotinda mura sa mambosa ate. Donc grâce ata bokabwani. Nga na ozela ku bokabwana na bimisa ba preuve na nango. Pona se réserver pona respect Panzo.
so yebite na sambu so penda bien non c'est la boka bwana parce que Laura Panzo a fait une parole d'honneur ni maman Sarah il faut pas publier babiloko yo na besoin paix na linga grâce et on biso pe to ça ne to boko na makam na bino ngako na ozala prête po boka bwana otika le la susu libela maman Sarah ko se pe na malera moninga te kasi po to cheki mi bazonga na ya boiti mu aleka kilobe abiba ozonga na te okaite mu alobe on ba ozonga na te libala eza te abeti lobo na mesa mu wanza kizenge mu so panzu na grâce bazonga ni tenga nende kwa panzu intérêt na ngani na kati kutu na oseka grâce nde bien ko chole bakisami po na otangele ba moi po na mutuka wana itanke moi ça solo fois changer po ngana ko tate XL mutumo alobaki mutumo ebisi ngai to la komi vantard komi fier ngafuna le kana baluba na vantard rejoindre biso po na zui te dans les cabines nazo rejoindre te ya baluba eza muki yanga siko na sensa ya bangala na munoko bangala na koti siki vantard baluba koto ya baswahili koto toi ekolo kati na opema au vivre donc yena ko bana ko chole kaka kabwana na yo grâce po ndira zo mona Laura biso to ana ba intérêt po bazonga na etalinga te tambo bala na kana panzo mona elongi na ngana libano amona elongi nanga po to pesi conseil loka ba mikolo ngana pesi conseil loka mukolo na media mobali na yeko mikiti sababu ngisa atindi kizenga pede na yalo bakelibale zate bon yanga nini era ozo sala ozo bokola biso na réseaux sociaux na YouTube lobo mona nga na TXL lobi kuna nga wana na jipa kafuli kuna ozo yanda kuna ngesila na la kisaba na réseaux sociaux comme ça ba mona te awa siko mambo yindi ba mona pina ke to à niveau mo wote ba comprendre que Sarah banda otonga mama et puis wana na yola ba ona ba livrer mama nga tout ba mona siko ba niveau onde vandi ozo comprendre non ça l'effort nande na bongisa na ba wa ngiri wana ekota ba porte eza présentable toko ça ba descente on ba live de live ya toko sala ba descente na la kisa bango ke bango ba osakana to a niveau monti vous comprendre donc grâce boka bwana kutunga na seka ngape na kota na ngana sujet ba mission moi mbila mu ba séance ba preuve boka bwana on a poché ba épisode pour moi na 4 épisodes kasi ya libala l'épisode moi na 4 épisodes po ya biba ozonga na te ngala encourager grâce boka bwana loka mukande zata za na mbongo ndo kanisa kite boka bwana na bino panzo akende yo pokeni mengelo elekelinga na de la question là comment ça elo mona zo nani maman ça boka bwana bo totala mobalo oyo ko yakozo ya milliardaire abala o lisusu boka bwana maman ça na porter plainte ba porter plainte siko yoka abiba panzo fa de dommager grâce tianga caméra grâce na mama no boalo koso bolibo bongisa vina bino na mbongo ya panzo mais bobi panzo amuta bakisi to bosana te mora lobi na biso ke panzo aza envoyé spécial à bata braza wa ba preuve pour détruire grâce siko boni biko lia mbongo ne bo porter plainte pour bolia mbongo ne ya mutabakisi mama grâce mutatinda ko gérer passion no mabe azate makambo mwana nazo sala copie kola vie nao yé pas gérer passer azo gérer déjà passer ne mabe autant la liboso so va porter pandu plainte ngande kwa pandu te biso to ko tsaka mbongo kizenga ya grâce na kizenga ya mura bango ba mona lokwa ba osama kama bien nzoka ba opesa biso bantswaka biso to sa banaliste mbongo ekota te ye grâce a gagné combien po biso tout batu tout wana to kotila ya zui combien chaîne bon mo to elobela chaîne makamne elobela ngote akotala te sikoyo biso to kotsa na fin du mois to toucher sikoyo panzu pe ozobenga na panzu akende osuka abi nde na seko kimbambala ya juki no wana nde na seka ngo susu yo to simba kisi polinga ministre baka bwana bango nga noka mwa noka internet ba nga kota suma kamba batute nga yamba panzu po mutasengi amoni audimat na nga intelligence na nga sagesse na nga senga le kana live nga lanzali na tante na totika ba na classe nde na ebisete c'est mieux na enregistrer yo
mais zelanga na koma bureau na enregistrer et puis na olexango live nde to salaki bongo so to sala bongo ndenga na komi mutapanzu ndeni babi yo zamto akieto yo kolingyo bando sambusa grâce te na osambusa ende soki baboyana na bango pe na zo accès mais yo ataki garantir grâce au yamba panzo te pour l'exemple te na panzo afingi ete na lekisi panzo nanko parce que c'est une chaîne commerciale. Oui. Et puis moto senga aloba na tunye panzo tu veux parler de quoi? Oh non, maman Sarah, makambo ndezo kende ke bien te na ngina cha kimia to arrêter morachi o nde na ndimaki. Ça dit mobile za na posa ba cha kimia mais moi c'est mutaki cha titi murabi kimia grâce ko cha kimia te biso mbongo ekota. Mura kota 5e épisode to sala banaliste to kota na biso bambongo. Mais c'est qu'un épisode de preuve exacte et beaucoup de ces choses. Ben censé baza wana ba osa ba travail wana. Ya sans preuve. Bon yo kai papa wana insensé te abengi abimisi tienne. Papa na omona na poto amema ba carton. Patrick. Tu vas pas tchaka caméra. Yo Patrick. Papa mora ki zengi ya polole penza ya diaspora azomona na ke amema pe ba carton na poto. Azolo va pe déjà lobby na ke porter panzu plate ki zengi zoba ko la tangate. Tango ok na soki na parquet on soki na justice a poto nga ko se présenter ta keki. Ozana n'est pas grâce yango na zoba na procuration. Ok porter panzu plate na procuration. Abala ki mwana on a mariage ya lokuta grâce mwana na yo insensé abata poto ba leke la temps. Azo ebelo ko sala ta vandika na réseaux sociaux ko benga pe zoba ya tata mukolo Patrick wana. Na okangisa panzu na porter plate ki zengi penza. Mumemi carton na boss. Mumemi carton papa wana. Voilà. Merci Toto. Voilà. Papa la Patrick. Papa t'as ça. Papa la Patrick mumemi ba carton. Hein? Azo bana français azo maîtriser ta langue française té. Mais en France. Mais il faut que panzo a compliqué réseaux sociaux mobimba parce que français na ba ba comprendre. Azo ba gros mot fort. Abimisa ba phrase mo talaka ngalobi na mi benge influenceuse. Webi ke et choqué ba tutu ba comprendre. Donc bobetala na Google influenceuse. Soit lingio laksani. Oh mama YouTube ezana nyoyo Marie-Laure Aleki otenga na mama YouTube te ngana bango chaise mama YouTube ngana level ngana blogueuse influenceuse ngana mama Pema Sarah to lo bagana tala nini omona beaucoup loka botanga te boza bazoba bozoko karoyeba définition influenceuse te botika la bongo ba otika la bongo merci tozonga bagana mama Sarah to lo bagana tala omona beaucoup moko aliki koto badoninga bon papa o azoluka ngo e Patrick ata Patrick Kilo is that one. I am my late. Papa Tiki. Papa Tiki va le cailler la live. Tala. Vous faites qui me voit trop bien. C'est là, bâtiment sous bazar, bah, le cabaret, bah, même là-bas, au biloko. Yo, ça la mouton, même le tête. Qu'est-ce que papa Patrick, aux hommes, ma carton, la poto. Y'a qu'à nous pas. Il y a bon des livres, il y a qui vous n'a. Bah, t'es bien, bah, au biloko, là-bas. Bah, au cabaret, écoute, c'est là. Tala papa mukolo bon insensé. Donc azolo bapé déjà lobby donc ne portait pas du plan c'est on est na tuna. C'est non zéro pardon bata poto. Est-ce que makambo nabino insensé? Est-ce que makambo papa na loba qui a reporté pas du plate? Est-ce possible? Ndé quoi grâce té et l'autre côté wana procuration té ni té sko okene ko funda panzu sur base de quoi? Cause na moza ni. Asali mwana na yo mabe. Arrestation ya nini oh? Na l'état moi ça zobate na l'état moi ça zobate grâce à komi kolela ke bolanda bien grâce à na souci à poto grâce au ke poto te biso kana yo OK kaka oyebi mote mezo suka yo wapi le ke chupoto ya facilité pour rati betazi nini osa ke na osa sala kindumba na luka poto et pour so asengi France pesa yi bongo na modelo songa yokuna ngana mikitisa nazana ngabie na panzu tina ke poto pomo razolela nini oh oyako bala grâce
ozwaki mikanda te falaki ambassade ya France ezala il falaki bomona ke bato se baser na voyage ambassade yebi ke pense ça va marié il fa alobi boye s'il te plaît yokanga il falaki bato ambassade bazala parce que un français soko ba na Congo bato ambassade bazala représenter yango alobi mikanda oyaki nango ezalaki ya faux ambassade yebi grâce te ke yo na grâce bobala na ambassade yebi te grâce nda sutuki na retard bato batimbisi ba insensé a poto musu babengaki grâce ndenge eza wana est-ce que l'ambassade na mino ambassade yebi yo est-ce que bokenda kana ye a présentaka yo o te grâce à kosi yo ya poto te grâce mba moko mwambila muboma libala ici mwambila muboma libala muraza aza déterminé ata lo chocho ezalaki te grâce à ebeka ke poto akota que soit pourquoi soit koti poto ozongela ba gâteau chantilly et pour panzo a peine victoire makam janvier lo ba kosa te pan grâce il faut za pembe ba lèvres sensuelles lo kamani ke ofi ba mbebo olata elo alitoi ba tatou panzo na ngote et pas linga ba jo ya moi élancé net chef d'orchestre héritier a pembe molai gâteau chantilly panzu sérieux cravate fashionizate basket te boyo ya lingaki andimaki libala po mekwenda na France bato bayo timbisa yake yuzo me na Kinshasa bo ndenge nini il faut la na mobile no bando tune ba question ko bata poto bazaba bongo ba insensé balandela ba via bato mais yo ndeni tisiko saide a 4 ma position ndeni grâce à muto akosi yo ok potote na ambassade ya France ba ebiote kata nelesco yango ba olinga ba funda panzu poso kwa ye ba imposer afuta a dédommager grâce pour eza mariage à faux ou soit ba conditionner panzu soki alingi grâce à limbisa ya meme poto kanga data lelo ba conditionner soit sur lingi grâce mais ma grâce poto so ba comme na poto grâce au balukela panzu bande ko tokolia sumbongo na réseaux sociaux vous avez été mais c'est pense fungola mi sungonga tala tokolia mbongo na réseaux sociaux na mamba grâce chantilly pokuna ba gâteau chantilly tala ya bilo ya mato ya ba piercing ya pembe nenga linga wana faze Paulin faze to comment que vraiment na suka. Comment ça? Mais Papa Patrick, il faut y avoir même un carton. Papa Patrick, Papa Patrick. Oui ça. Azazo ba mon nom mon ate Patrick. Et puis na ba maman de ba benga na ba live. Na ba papa ba ko mokota ma. Mais Paulin, tant na loba ke ba insensé à ba diaspora. Oyebi ke ba tebele ba mona ngonde na monte na mutu mabe. Neti papa o na benge nani. Aza insensé. Hein? Ozo ben na okangise lobby. Papa. Tala ba insensé. Mou lobby bien. A lobby bien ba preuve à la kakabino ya kindumba ya panzu. Ezesu yango te. Ba preuve nyonso ya kindumba ya panzu eza wapi? Ba preuve nyonso ya panzu alingaka ba PD eza wapi? Ba voice, ba capture wapi yango ya ba comédien. Ba vidéo sexy. Ba vidéo sexy. Ya Mike Lukamba wapi yango ozeyo ya na ba preuve. Au moins que tellement ba preuve ezate ba salir trop balongwe na sujet wana komio abala ndeko na mwasi balongwe wana komio abala mariage de faux akosa grâce au meme na poto objectif eza France boyiba France pe bokomona te Mama Sarah oucho le bilo moko na kotika yango elika boyetie ozo ba grâce à zovanda totala moni liketu na poto. Mais pourquoi les questions il paraît payer à Zambandaka ya grâce? Non, bah preuve exacte. Des choses pareilles, moi je parle pas de ça parce qu'il y a pas de preuve. Ta senga ba preuve. Na ça que soit yemo na ça que soit za mobile pena na pipi. Atanga kombo le ketu alo basuma ngamba le ketu na kombo panzo. Monda atikite. O le ketu abaki okangisa. Ana ba preuve ta ba le ketu kutu boy na boy ba preuve. Là il faut le baki à qui moi c'est pour moi le bi bato basinila ki yango trop ba chai ba like te
ata batie ba like te elongola video te video po elongwa loba yo moko kando longoli baza bazoba o batanga réseaux sociaux te batanga YouTube te YouTube alongola ka video te moni YouTube ça nga longola video soki oza na droit d'auteur nga so na tinele o copyright ya video nanga oza na biloko nanga alongolaka so na komeli a retirer au vidéo sans quoi YouTube a retiré la vidéo te vidéo ezalaka retirer yo moko ka soko obite na supprimer ngo to na chango na privé po des ana supprimer ta chango ka na privé eza na privé na YouTube a olongola ngo nani ata ba chelinga ba like ata ba che ba like te YouTube alongola vidéo te et kata kande live so ba like eza mukie batu ba signaler vidéo ba ze belo mona live bo ekati melongwa te etikala soki vidéo eza retiré soit basaeli yo copyright ya droit d'auteur soit yo moko kolo chaîne ou che vidéo na privé asa na ezoba ayebi na YouTube angote ayebi na YouTube angote maman Sarah to komo kende vraiment na suka lobo zayi na live vraiment yo za na live mais to sentir que bato musuba ko te ba live ba komo lobela maman o yo zo sala esala ko ndenge balobela ngo na ndeni kolobela ngo te ndenge yo zo yambi panzu peza parce que bato ba journaliste basé belé ba chroniqueur basé belé ba opé bazana kombo mais panzu alikité ayeko l'équipe pa na yo mais d'automatiquement yo zo sala live ko to yo ba nomso pe bazo sala ba live pona ko yebisa bato ki boyo ka panzu ko lobe pa sarato la esala ko ndenge ni ah mais bato ba au moins ba oser sous collection voilà ngana ba chaîne ba te ba l'équité po ngap na copyright ya makila ko chaîne na ngamo ko mona anti copyright yemehanga na una makila so mekina ti natindi tata paza na to sa ba travaux webi ke ngatanga tata patangisa nga ya ebi anglais so na tangelo mo boeza na anglais na comprendre te na zo on a capturer on a tindeli ya elobi ni na français mon azon senga le expliquer le bible ye penda atangisa nga okay pour YouTube mam na mo ebele o eza développer za anglais neti bazo balwa ba mora e ba YouTube ni nga italinga te grâce nga na okotsa nga mbongo na komba couple na boka bwana kutu nga na onzela boka bwana pona seko sou bien. Merci maman Sarah to komi na suka na yebi. Comme le raneti biso bato to lo ba mambu bien to encourager bazonga na pantu te boka bwana. Voilà, merci maman Sarah to komi na suka émission na biso na ebité message ni ko pesa na bande ko bala ndi biso par rapport ya nyos to lobi awa nenye zala kaka si siko bato bazoye batie na na zolo ba solo na na zolo ba lokuta. Nalingi o la message mona bande nyo o bande nyo so ba otala biso na ba chroniquer nyo so to ko lebela ka likambo. En tout cas quand ningo to lo ba diboso que tozoye batena na lo ba boso na lo ba lokuta. Déjà bango nyo somba eno ba lobi na biso vérité te. La vérité mon ya salité za na kati wana. Autant pando découvrir kango et pesiara libo mazumba mon téléphone à Tcheboye à partir d'aujourd'hui ngana madame Grace to Kabwani ya ba chimite ya ba prise à souka pena que parce que mon tout soit siliki azui kanda comme azoba atora maele kande kimsa maele comment ça mamna sa kanda donc mon tout toi za mobile on va ndo réfléchir au mobile tia comme un niveau ça la moi ciné vidéo à mon aranini azaki na kanda ya nini komelaki ba vérité wana no yete yango mona grâce ya kambango wana ezaka panzu te panzu nyata kake libeba libale kufa siko bomi tuna po ani tango panzu aloba ke libale kufa na media grâce ya kiko bongisa aki obongisa po tu wana grâce ya mtaza obonde la panzu ya kiko bongisa ndemo pe mo alobiki mo asala nini grâce à salaka po mutatinda ka etemba moye mora ya yo bongisela mobile na abenyango base abimisi batutu bakotela ke bazoba asalaka ni c'est-à-dire vérité no ebimité makamba somo wana no ebimité makambo somo wana no ebimité maman Sarah soki okota la caméra na biso on a besoin na vandisi na Tcheboye na vandisi mais c'est pas nzoa
na grâce bazawa na lingi opesa bango conseil baka bwana bo conseil ngo presque baka bwana na bango baninga na batie kiti bien te bazoli na bavanda me voanda me kuiza me voanda lilobo balobaki mama saroli mo apanze ya solo anelo pianga po niveau kateli likambo panzo ana posa baka bwana te grâce ana posa baka bwana yango na soutenir na nga grâce loka mwasi baka bwana kaka panzo ana posa baka bwana te grâce ana posa baka bwana yoki na olanda mura te olanda mura bien na côté na nga grâce boka bwana libala ezali susu quand des mours alobaki la voix des mours c'est la voix de grâce mours alobaki déjà libala ezate grâce boka bwana bala mama ça rappelle ça ba conseil tika na oyo conseil yango wana baka bwana conseil no suiga wana baka bwana kasi to lobi to chepe grâce batela libala grâce boina boye mours ayeko contredire que bazo sola te eloko ekosimba eza te bafundi panzu c'est-à-dire bakomi na niveau ya okabwana basisa procédure na banga divorce bakabwana voilà nazo soutenir yango bave na yo osouhaite na banani bameilleur ve na bato nyonso to balandi biso en tout cas bameilleur ve na bino mingi makambo ya boye so ezokóma na réseaux sociaux epesaka bino leson bandeko ya poto boponaka basi ya kobala nge esalinga mpasi parceke nga na mwana mobali na olinga basala mwana nga boye te pezando ya mwana yo kombo ya mwana nga Brian na olinga basala mwana nga boye te libala poto c'est bien basi na bino bazala bempoli mais dialogue yaka important dialogue ya très important vandisa mwasi na o mama po ani omakanga respect mama po ani eboye po ani osala boye po ani osala boye zongisa ata mwasi na raison na kosolola couple basololaka keloka mwasi wana azalaki empoli obi te na boyi aza empoli na ya kolinga na Kinshasa okutani sikoyo na basi loka bagrâce taninga sambusi panzo mpona koboya bave na ngai yango na oloba donc mpona koboya libala andimi bakosa mobali bakotie na infidélité po ya na posa bavérité ya grâce ana posa so lelo tobimisi bavérité na bacapture na ye te bakokana na panzo yango moni atindi bato na ye basalir panzo na infidélité oyo bapreuve eza te mais ya ye eza ozo comprendre donc so okutani na mwasi lokwa grâce aoboma vi na okufa donc bandeko na biso ya poto ya mibali naopesa conseil s'il te plaît bandeko na biso ya mibali ya poto bosaka mamu na sentiment te ka po filme alekaka na media asepelisaka yo ndenge alobaka omoni aza mwasi obimisi mbongono ya kobala ye keba osuka lokola panzo ifo opona mwasi ya kobala mabala nyonso eza na basolution nango baproblème ya na solution nango na poto kuna so omoni yo na mwasi ezosimba te bovanda bobenga baposte nga alinga baposte bovanda bosolola moko na bino akita benga moninga so eza mobali mwasi vandisa mobali so eza mwasi mobali vandisa mwasi bosolola nga regreta na bato balobaki na boyi mobali na nga po akaba te okiosa siko mobali akabaka maza ndumba ya niveau asuka alingaka na baleki no muta parfaza te oboyi oya ndumba obi te mobali na nga ana basi ebele mingi na boyi ye po azaka na basi ebele otiki ye oke kozwa mosusu ye nde sukisa oyebi sukisa mobali aozwelo yo oke neti wenze mobali aozwa makango ya libanda koti na ye na ye na mbeto oyo olalaka asali na ye makambo ozwi siko mobali asukisa nde yango wana balobaka c'est-à-dire basololaka nde papa osa boye poani mama osa boye poani na age oyo tokomi tosi tokoli tovanda tobokola bana biso so tokabwani tokotya bana oyo wapi zongisa mama na conscience zongisa papa na conscience tala baretombe panto alingaka bala roba mariage na eza na YouTube na nga mwasi alingaka bala wana tosola ene pe lobi nakomelaki tosola ene lobi natuni nga bi mwasi azoleka na balive eza yo abi ma chère nakosala ngo ata mokolo moko te parce que nakoma na vinanga bacrée sous mwasi mon ex apanzo lokuta batie na YouTube ozo comprendre donc panzo alingaka bala na ye mwasi na ye ya poto
peut-être moi si on n'a pas une erreur toi pour faire qu'à grâce moi c'est à média on va retomber histoire mingi servir ba la poto leçon o ba kaka basi ba boya basi na manga poto ba kufela ba chroniqueur ba kufela na basi ya Kishasa bo suka le roi Panzo moni place Panzo suki Panzo akoti bala ba chroniqueur Panzo akoti pa moni Panzo akoti na trou moko oyo akokobima ngo leo na lobité merci konde za wana soyi ba yena na procédure à porter plainte simbité ba même na ba procédure tout ba on nuire vie na e okate mu ba etoki ofundo tina ambassade oh mu roloba et où t'es pas grâce pour moi le bayango e bandeli émission na ya le bingana za zoba tie tina zolo yako sa défense mo boui voilà ba maloba oto loba nde ko na famille ba sambusi famille na yo ka boy pona ba relation mo landaki ya tina te ya ba fille à réseaux sociaux tala lelo Panzo abimi ridicule parce que Panzo ebi que grâce à Fimara Moura le bien obi abi oyela kaye ba cigarette ba Marlboro uta na ngopoto yela kaye alors Panzo supporter makambo yo lukaki mais et servir mi bali ya poto leçon na histoire ya Panzo et puis biso pe basi ya poto na ya Kishasa et servir biso leçon c'est-à-dire na vie et l'autre l'équipe dialogue na couple izatata mwana pour éduquer bien sûr mon ozo pixel au moko yo kate et mon vandisi nani mama pour na nini ozo sala boye so nazo pixel loko boye nazo battre l'avenir na yo otalisi epe nanu ba inconvénient ya makambo ya zo sala na intérêt na ye ya lobby elo eleki dialogue ya te opesa ngana pesa ba meilleur vie mais maramna lobby est très important na batu ba tala biso to seka to mo ndanga tikali kimia ekota mais to boy to seka to kotela ngola to seka to kotela ngola mais et servir bato leçon bato ba bazo baté ba insensé te ba comprendre histoire et que la Panzo na minute Panzo a continue trou oyo kobime komi passe alukata acha mapeka na se ba bongisana mwasi mais et commis à condition il y a liboso grâce fa ke poto soit au dédommager grâce or ngande na zabo isopelo na ke poto na ngina zo mukanda so dadi to la bito bala na pona zo mukanda na bala na dadi na zo mukanda ya pete ya na bona nyo kwama so ya na ngana mukanda pourquoi pas to bala na zo nga ka mukanda kena nyo kwama to na zela bakobota ba mamebele bele o comprendre to kene ka na mairie na bango to bala ni papa a déclaré ngana zonanga mukanda tu comprends donc so ipanto bana ina ndeko pona mukande po yebaki mais le lopo bongo bimisango parmi ba chantage allez-y comprendre bolingo ezaki intérêt l'intérêt o ya lukaki a zuite libala fait kufa donc continuer ma vie na ye nga déjà na olobake na histoire o totikali ka ko continuer kokotsa mbongo po esi la tete il y a pas nos 40 épisodes nganga zaino na episode nga episode e banda so bakabwani ba preuve nga na zaka nango na bande yango episode na wa coach na bimisa te na oya video wana ba beta ka liko mobala batu na États-Unis na zongisi yango marche pararara makambo ebandia merci maman Sarah merci pour notre conseil moko kitoko makasi j'espère que mibali ya malonga tozela ndemura ye la biso 5e épisode biso beto vanda suto sa analyse to kotambo c'est l'épisode où Dieu maintenant na ba épisode na bango ya biso to bendo misasiko kala ti voilà merci na bana mibali tout balandi biso j'espère que conseil yo et simbi mututu et simbi mwasi et simbi mobile mais ngana regretter kana conseil pour et bon mabala ba chroniqueuse na ba artiste et comédien ça mon nga conseil au to pesa o oui mabala ya ba chroniqueuse na ba artiste mibala poto ba vana bango basi ya poto basi Kishasa chroniqueur chroniqueur comédien oh ba danseuse bo simba mutu merci j'espère que aussi si y a le merci voilà merci na ingénieur RCO ya pesa kibiso image kitoko merci na binope merci na bon délivre oya memela nga bilo na nga ya bonne année merci papa Patrick toko zela yo memela ngai moi kilo babio me ba carton vraiment merci meilleur vena ça c'est Patrick est sensé Patrick
Patrick Moumé carton. Kouyapa. Voilà, merci. Meilleur V na batoto Katanga, Goma, Est, Bukavu, Beni, Joyeux Noël na bande konanga itu. Congolais nyonso bisika izwami yo Joyeux Noël vraiment. Sami Grahamba, moi Sinzambe, Joyeux Noël na Sam, Germina Moussaou, Joyeux Noël na yo, Joyeux Noël na Maman Bota pour les Moukeni, Maman Jeannette Mbouyi, pourquoi pas na petite sœur Nangaï, Sidonie Pemba, Jordi Katomba, Jaïla Tchala, Patrick Elobika, wana famille Nangaï, famille Moukeni Mobimba, Joyeux Noël na Bino tout, voilà. Bobo Sanate lobby, Bobo Sanako souhaité, ça la vraiment bien lobby na Botama. Les 24 jours nangai et vous allez vraiment quitter ngai na bino tout monde ni bongo mbale ya simana invité sur maman Sarah lobby oza invité na biso na spécial dédicace ya merci beaucoup nani ozala ni solo obete na biso non créé et na bete li solo pandu na grâce oui ça déjà mbaye bi histoire vraie et mais c'est histoire vraie. OK voilà et Panzo plaira voilà merci na ba oyo so la ndaki biso Bobo Sanate lobby tozawana vraiment elongo na ba artiste comédien moi et belé na émission na bino vérité toujours mais tozana spécial dédicace artiste comédien leki apesi bato na ye bambote abete biso li solo abimine plateau kaka bongo maman Sarah pe arozala invité na biso Panzo Salma be na bo sali phrase Panzo Salma be on moninga ba journaliste internet ba olinga ngati masali soni bato bakotelaka mwasi na ye ta bango bakotelaka grâce bato bakotelaka mwasi na ye bato bazala même moral na grâce apimeli bango exclusivité ayepa na yo kasi babiyo epa na bosolo liti baolinganga te baolinganga te merci bamonaka na leki bango jalousie wana ezokoba kaka seti bato baloba no Sarah tolaza somo ya solo ya influenceuse moi ils ont compliqué ignorant non je ne complique pas les ignorants non compliqué binoté bêta na Google influente dossier à Niki sans preuve mais na corrompu pe na ndimisa plusieurs personnes dans le monde ko croire que une femme Niki Menga existe à moi ça fallait bimana fallait za na zemi fallait ils a faux ce que pour poti la yo quand tu influente des ana lobby ya poti le peka mo ai indisa na kamba ya panzo poni no wezi te mais azo indisa ti ezo kotate et pas ba ivoirien et comité moi c'était l'histoire d'un grand artiste au nom de Fally Ipupa moi kengi nyiba sokola to kabonia merci. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus de 143 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.